Tata na yo akufi, ekufa kufa mwa maladi ya moke, okufi. Koma okokufa, yo moto Nzambe akeli, okokufa na pete boye ndenge nini? Mais na nsima liwa na ye, Broli, olela lipa te, oleli eloko te. Preuve ane, misala nyonso tata na bino abandaki kosala, famille na ye bayemba bafongola miso. Nga moko nayebisi bango: "Stop." Nga moko lokola nazali na bomoi incoufable, mwana na nga fa banda kosala na makambo nyonso ya tata na ye. Nde eloko efandisa yo na esika wana. Soki mpe nazalaki mama zololo, mama ya yuma, mbele ovanda na esika wana te. Branli, nayebi mpo ngamu naboti yo, nayebi bagu na yo. Mwana nga, eloko ezalaki awa, yo moko tala résultat, yo moko nanu tala résultat na ndenge tokomi na problème ya courant na mboka, na ndenge courant ekomi kokende pambapamba. Okende kozwa lisusu zododo, otya na ndako, place nini ezomitya? Nayeli yo café au lait pembe, café au lait, quelle harmonie! Elle s'appelle Maintenance. Nazwi ntango ya kopréparer mwana oyo, navandi na ye na ndako na nga, nalakisi ye nyonso yo olingaka. Olingaka nini, oboyaka nini, na biloko no faut batya nini, faut bazongisa nini, nalakisi nyonso. Elayi son temps, azwi cours na ye kitoko, papa. Mama. Loboko elali awa. Valise wana ekobima ata libanda te. Ekende wana. Mais mama, nazo comprendre te, combien de fois oyo bando oponelanga basi oyo nga fonga nazala? Nasuki awa, nalingi kutu combien de fois te. Branli, nalapi eke na mama Pascaline wa foi, nakoyela yo lisusu mwasi te. Nasuki awa. Mais tasse la congolaise, ngai nasuki awa. Mama, nga asepeli nanga na ye te. Pardon? Nasepeli na ye ata mokie te. Mais non mama, ezalaka te. Mama. Mama, ntango yo obalaki, je ne pense pas que baponelaka yo papa mpo bobalana, bobota biso. Mais pourquoi aujourd'hui ekomi nabala mwasi oyo, oyo te, nazwa oyo, oyo te? Yo okende oponelanga mwasi na choix na yo. Omoni te ke lokola baponelaki ngai te, nde nasalaki choix mabe, nabalaki tata na yo? Choix mabe. Lelo okoma obengango choix mabe. Choix mabe wapi? Ye vrai tata otika bana te, wapi ye? Mama, manga nasepeli ye makasi. Ya solo? Eh. Mobali na yo, avi na yo kaka ndenge nayebisaki. Tika. Navandaka awa, s'il vous plaît. Eloko nini ezoniokola yo, Bronli? De toutes les façons, nazalaka na ndako na nga, ake nakuta babelgiche na mokuse, Christian na internat, basengi lisusu mbongo, oluka moya otindela ye. Maintenant c'est pas, yebi déjà nzela ya mama nde nayebisaki yo. Eh, mama. Mungwa mingi te. Nayebi. Fufu elemba te, mwa makasi alingaka bongo. Ça va, make malamu, eh? Merci mama, otikala malamu e. Eh. Eh. Chéri, kombo makasi. Bon, nani nakangi na mpe kombo na temoni ngai, naza mwasi kitoko na osepelisa yo. Mama so alakisi nga nyonso oyo olingaka. Eloko na biso, soki ondimi kotikala na ndako awa, seke ondimi liwa na yo. Ah? Eh. Wapi, wapi zoba ozalaka? Wapi zoba oyo ebota ebota yo? Wapi eloko esala yo? Bimisango libanda, bimisango libanda, vanda zwa typhoïde na ndako na bino nkele osaka na nga. Tokabwana. Natuni yo. Tokabwana na yo. Ngai na yo toa famille. Kai, tokabwana. Te, nazotuna nanu, ngai na yo toa famille, toyebani mpo mpona kokabola na biso bien. Tata, eh, eh! Waka ngo nanu. Mame! Yo, ngai na famille, ngai na yo ndeko. Te, oh. Eloko ezalaka ndeko na yo oyo mabele elonga elia ye. Ngai naza via, Yo moto naza elia ye. immortel, nakufa. Ozokanga? Ya kubeta te. Nakufaka te. Ya kubeta te. Eloko oyo ebomaki Ya kubeta. zoba ndeko na Ya yo, kubeta eloko te. oyo ebomaki zoba ya ndeko na yo. Ta. Moni. Eh, pade, eh, mame. Eloko oyo ebomaki. ndeko na yo. Eloko ebomaki zoba ya ndeko na yo. Oh, yeah. Alors, ah, ndeko na fifi. Yeah. Oh non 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 non. Non, c'est très fantastique. C'est trop fantastique. Mais il y a vous c'est ça. Mais vous Oh, ma femme, Boni papa, otiki mama. Tosolola. Mama aza te papa. Mama aza na nsima kuna. Nzambe. Mama komona yo. Mama aza na nsima. Lima! Nzambe, oh, Nzambe na nga napesa yo nini? Mama, wakisi mposa ya motema na nga. Miel, miel. Oyelaki mpe mingi. Yeyo te. En tout cas, bino, pardon. Kano na palais. Eh. Nga kutu nga na maloba. Oyebi nini metas? Elo lourd pena ko abanda kozanga nde yango. Na biso mwa mobali nde azotelenga na nzela mo baba veni nyonso Kinshasa awa. Liboko kaka na mutu kaka boye. Metas eh. Eh ngai ye na sambo eh. Ngai nakobamba pantalon eh. Ngai jean eh. Eloko enzuluki soki basket mama. Lourd azolela. Ye alukela ye place. Nga sina sina bali ya. Mama ba lourd wana boyebisaka nga yango te. Ah non, tiko loba Darling. Lourd a mutu na yo ya ya kobosana te. Lourd mobali mbinga. Mbinga Yoka zor. ya ya so azoya yoka. Mabele Eningana eningana lokola train na Ya ya rail. limbisa ye boniko ya ya. Darling, e mama ba lourd wana. Na sina boss, na sina effacer le tableau. Na sina sous lourd te. Nga mna kuna femme mariée. Eh. Woni lourd, na sina boss na loba zaka. Nde bomona nga metance la congolaise. Eh? Nalingi mobali na nga pembe. Zolo songe. Libala pembe bakoma demode ya ya mobali ya mwindo ya chocolat nde elengi. Elengi ombinga. Ebi ngai na se retrouver. Ya solo nazoyesa bino na se retrouver awa pa branli. Pata, pesa wana na benda mokipa. Na yongo yaya eh nakanisi kutu changer. Na Changer, changer, yango bière ete. Mama na mwasi ya libala bien sûr mais idéologie échanger yango te. Ok. Nabengi yo Fifi boni kuna olobi na nga mama naza très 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 bien très très bien yango oyo soki oyebisaki ngai ndenge natindeli yo mbongo mpo oya Nalembi yo te, nakotika kolemba bino te. Ke omona souffrance ya boye, mama namatela yo ti na mutu lokola yo nde otaki na nzete mpo ayebi ngai te. Nakoki kofuta ata tike nayeli ye kuna. Tike ezokote combien mpo ngai naya kuna? Eloko ezopesa mpasi kaka mpo lokola batie makambo ya visa mpo biso tokatisa kisa tokatisa mai toya kisasa. Ekanaki ngai moko, ekanaki ngai moko na kati nakende Kisasa. Mama, naboyaka na nga koyebisa bino. Yo moko opesaka nga toli ntango na ndokende Fifi. Rapport nyonso te olobaka. Oyo Fifi na oyo. Ah, eza na makambo ebelekaki ebele elekaki ebele mama. Écoute moi, écoute moi ma fille. Toza ba parents na yo, toza en vie. Ntango omonaki ya ya des problèmes, fallait osala tout o informer biso. Biso ba parents toza en vie. Comment il faut komona passe na Kisasa et puis na mobali yango na comprenaki te vraiment soki ndenge ni mama. Olingaki kopesa nga ba millions. Iza star kuna na kati ya Luanda abala Louvain. Mobali na ye bavanda kimia mokolo moko te nayoka rapport. Mama Lima, nyonso wana vraiment eza likambo moko ya grave te. Pourquoi likambo wana ekokoyela Ya Fifi moto abomeli bango moto. Abomeli bango. Te, Christa Vie, tika. Non, eh, ba nazala loba. Masolo malembe. Azali baleki. Toza na débat. Azali baleki. Toza na Eh, so nazali kuna na ye. Nayebi te, mais azonga kala. Azongi na leta. Toza dialogue en famille. Chef de famille na ye. Chef de famille na ye. Ya kizengi oyo, chef de famille ya Non, nayebisaki bino. Moi ya kizengi kolobaka te lima. Ata mwana yo bota. Calme-toi. Mon peuple périt. Mon peuple périt papa. Eh papa, bayebi kakenda libala bamona kazongi. S'il vient na yo. Soni ya nini? Malamu ozongeli nga mobimba boye namoni yo. Soni ya nini fi esuki. Soki liwa eyelaki ye tolosala nini? Lokola mwana azongeli biso esengo na Nzambe gloire à Dieu. Eza mwasi kitoko kobala. Soni ya nini? Opesi nga raison Malima. Tosandoki Broly wana aza chinois bino oh te aza pembe biloko ba chinois ewumelaka te ata libala monde ewumeli te. Nini yango oloba wana? Ezaki ezaki chinois te. Donc poka ya ya fifi mutabomelaki ye moto ko abengaki te soki abengaka mama wana eh bon nga makambo na biso tolinga na makende ye. Ozali na kema aye tika aotika mbiasi ya bien te nga pane na boye nakoboya mbiasi te loti lobi ocomprendre ya biso to bajuja. Ya biloko ya boye obosana yango babiloko nabosana yo mokonzi ya lokolo ale zwa. Dansa no banda osala so osali boye. Nabosana ebiki mikolo ebele naokota mwasi nazotya boye omwana kiti ya fi nyonso yango oyebi eloko tala tala ofente na boke boye omona baba yo tala awa ata prise nde esukela. Yaya oloba omelaka mpe bomela te kaka koloba. Yaye bomba yoka bulu yaye obulu yoka eloko yaye bolo. Bulu yaye oyo ebolo te omona ebolo te yaye obeta biloko. Lokolo yaye matisa yango. Allez zwa tombola. Tombola tombola bien okosa te. Omoni tombola mwana kiti yaye boye. Ale kosala ba Zela te, zela bongama. Siko po bino mo bino comprendre. Mais ata bien. Ti ti ti. Miata. Non, zongisa. Zongisa likolo. Miata. Bonjour. Miata bien. Hein? Miata bien. Chérie. Nani chérie nao? Nani? Ngai. Ngai. Semeki. Oh ba semeki na ya ya mba biso apesa nga lipwepwe chérie. Donc depuis quand na ndako na ngai ekomi ba cigarettes, bozomela masanga, bomoni yango ni terrasse ou boîte? Et puis ba camarades na yo bazomatisa makolo na bakiti na basapatu na bango. Boni, bayaki mpo bamona yo. Baye mpo bamona nga na modèle oyo. Tala. Explique mobali na ote yaya. Hein? Explique te. Papa e tantine. Wana ozoloba na nga. Donc oza nde modèle oyo. Modèle nini? Ah, donc ndenge mama alakisaki yo makambo oyo il faut yo osala na ndako yango oyo. Nasali nini? Tozomela bière oyo eza cigarette. Esali nini? Ah, esali eloko te hein? Hein? Eza grave te? Nabi bobima na. Ah? Bobima na. Nabi bobima nanu. Mais nabi nalobi bobima. Fungola ete. Ezalaka te mambo ozosala. Biso toza na ambiance na biso tozosepela. Mabe eza wapi? Ndako na ngai ekomi poulailler. Eza mpe ndako na ngai. Nalobi bobima. Papa. O ba mie ntima mwasi no. Tobenga na biso boye ndeni toye tomona mobali na biso eza nini? Palata. Nayebi te, Broni nayebi te soki ozo comprendre. Soko pusani pembeni na ngai nakomemela ngambo. Nabi bobima. Nyonso eza kaka metasi nzali boye faka expliquer eh nini yango eh nga na mbala mbinga ngai. Sala wana na mbinga boye toya mibala kano otema kute. Okobenga biso te lokola bambwa lokola bangulu moto kota po toyebi adresse tolandi ne camarade na biso. Eya nini discipline ya mobali na yo nini yango. Atika ngai wa camarade mabe. Oya façon nini oyo. Bacouleur oyo mpe benya su te si ali nini boniko obunga ekufeli nango te boni ebi bamai obeti sikoyo vraiment nasepeli nango te après tout eza nini yango? Donc yo buzoba oyo omoni yo okosala na ndako na ngai yango oyo. Donc ti mama azwaki yo soki wapi soki wapi boya na ndako nango osala babuzoba oyo. Mama bino azwaki nga pa monaki naza vrai chérie. Ba qualité oyo oza nango ya malonga nde yango. Qualité malonga ko. Écoute, il faut mais moi il faut mais la bière. Omeli cigarette. Nayebisi yo à partir d'aujourd'hui. Soki o continuer na ba comportement oyo, okokende pa moto abala yo. Ma chérie, lela boye ti wapi? Qu'est-ce yango? Nadia. Nadia bino tozalaki na Christian. Nayebi, nayebi mpasi ozoyoka. Bana balika na Christian kote oyo. Babalika sunda nani? Ngai. Babaluka sunda nani? Christian azalaki être cher. Ozonga te sa. Christian. Christian akufi esa kei. Christian nabosanaka yo te na vi na ngai. Opesa biso pasi. Esalisaka mposa kolinga. Opesa biso pasi sa. Esalisaka mposa kovivre. Sorry. Ntango yango oyo te. Ezaka na baluka na nani? Ah, Christian. Yo te, Christian azangi yo na vie na ngai. Kosala bongo bella pardon. Ah, mon amour. Kosala malemi azoka pasi. Kosala malemi. Dada, bonjour. Dada? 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 Dis bonjour. Bonjour, Dada. Dada? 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 Otika ye. Obine docteur abaki to forcer ye te. Mais c'est moke moke. Metas. Soki ovandi ozolela boye pwani. Bon, naolela te ndeni. Olingaka nga te pwani boni. Nyonso naosala epai na yo eza kaka mabe. D'accord. Arrête de pleurer. Biloko nazolamba olingi kolia yango te boni nakozala na kimia ndenge nini? Metance, c'est pas facile ya kozala na moto moko boye na bomesana te. Mpo bato mibale balingana malamu, esengaka fo bato balingana. Ata yo moko ovandi kaka boye subitement et puis baye baye otikeli yo mwasi, affection eza te na ovivre na yo ndenge nini? Pe en plus mambo oyo osala eza mambo oyo nga alingaka te. Okomisi ndaku na nga poulailler, okomisi ndaku na nga wenze, kosala n'importe quoi na kati ya ndaku. Soki olingi tozala no bien, yoka makambo nga nando loba na yo, pe salaka makambo nga na bando senga yo osala. Pe eloko moko na oyebiso, yoka oyo nga na bando loba na yo ke oyoka oyo mama oloba na yo. Yo oyokaka mama koleka na ngai soit disant mobali na yo. Oyo mama oloba na yo yango osala. Oyo nga na oloba na yo osala yango te. Ovandaka na mama te, ovandaka nde na nga awa na kati ya ndako. Desormais soki olingi tozala no bien, yoka oyo nga na oloba na yo ke maman. D'accord? Ça va, nayoki kasi. D'accord. Eloko nini ezaka okangi kaka basinga mambo okomi na poto. Oh, bato yebi yebi kaina te. Ya bino esilaka te. Tata, yo yebi kaina te. Kaina yebi yango te. Eh, mopepa kaina. Kaina na Abel. Abel, Isaac, Joseph. Ah. Kaina, mopepe. Ah. Mama na yo nde moto akoteya yo, pesa ye moto aza intercesseur. Yo kolakisa mama na yo nini? Hein? Mama na yo moto akoteya yo. Ogaza lokola Jésus loba sala oyo nyonso bango basengi na bongo na mai na Pesaka nga mpe kimia ko. Pesaka nga mpe esengo osalaka makambo eza na nzela. Ovanda. Mobali kitoko boye. Eh, Kisanvi. Une chaise à maman et à moi aussi. Non, papa, vanda na ona. Trois chaises à papa. Bana amonela yo Christian akomaka na esengo ntango nyonso. Va prendre la chaise, non? Bana yo yela azalaka nsima na yo ondire okima ye mama. Ayoki esengo ya ndeko na ye. Nalingaki kutu nakende Mongali kotala na nete Wangi. Ah bon? Eh, camarade na nga naumeye na ye pardon. Lokola bamakoma bakenda na bango Kinshasa, natikala ata na camarade na nga na nete Wangi. Mais nandozela juste soki mo ekiti nde nake kuna mpo balongwe na talanga bakomi na Mongali. Ya bindi beauté. Ma souhait na nga en tout cas mwana na ngai ezalaki kotambola na yo awa ndenge ozongaki, faut tout le temps ezala na leki na yo. Eh, natika ye naza zero. Puisque oyebi ke ya na yo, il faut kotambola ye ntango nyonso. Nakoboya liso ya malolo ya fifi na boya. Non, malolo un jour malolo aza mutu, faut koguide ka tout. Eh papa, change eza kaka milimo mabe moto eza kati na ye. Aza mwana nga na bota kochange, mama aza intercede ya kochange. Tout justement miel ndenge nasolola na yo, nayaki kotala yo na chambre, nakuti yo oza no ya kolala. Yango naboyaki koderange yo, nalobaki nabima, soki nazongi bo tosolola. Bonzela olingi okende ezango mabe te, mais tozwa no temps ya kosola no makambo oyo ezotungisa ngai. Miel osi okoli, mwa mobali oyo azolanda yo, namoni défaut na ye te. Oyo ya pembe wana tozalaki na ye mokolo. Abubakar. Ah. Aza libanais. Olobaki wana aza chinois, lelo oyo ozobaki aza. Bon, ezalaki chinois, biloko ba chinois ewumela. Tomote libala ekufaki bango. Soko libanais ye bafutaka mabe. Mabe. Oyo eza makambo ya libala be makambo ya mosala. Bafutaka mabe ya nini? Yo oloba boponi ya malo. Yo koloba te. Aza mobali kitoko. Mais batika bokati mama pourquoi? Bien, mabe. Yo soki de wawa. Ye sina batia ye azotula awa azotula. Dans toute chose, quand même discipline faut ezala. Esika lisolo ya dialogue ya famille. Ça va problème te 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 nga na koti na ndako mais si si bosali mpe réunion mpo na nga na Christa faut na prédoter ye, faut na prédoter ye. Ça va, lokola milimo ya kindoki eza na yo, nga nde moto nakobebisa yo liboso. Mama papa oyo eza alobaka na monoko boye soki eza koma na mwasi na butu na koyeba ndeni. Okoli tour ya liboso esimbaki te, mais Nzambe aza na lolenge ebele oyo asalaka. Justement. Mwana mobali ya bato na kotala ye boye, mwana moke mpe mobali kitoko, bokopesanga mpe bameme ya bien. Aza su kitoko makasi. Non, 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 non. Mama papa sotali ye bomwa mpe keno mwa mobali aza malamu. Arrête d'abord de dire ça. Qu'est-ce que t'en veux? Maman, naza fatiguée na mamba mibali. Jusqu'à fatiguée même. Maman, pardon ko. Ya liboso esimbi te kaka pasi oyo nga nayoki na libala. Nga Fifi miel d'appétit. Nazwa susu mama libala natia na mutu na nga. Je suis vraiment désolée. Maman, tika kaka nde naokende na bango wana na piqué na lâché. Na piqué na lâché. Non, c'est pas ça Fifi. Igor akointimide bino te. Écoute-moi ma chère fille. Eloko nini kolakisa ke mobali oyo asalaki yo déception na ye mpe kozala ndenge moko. Mais non. Broly ayaka Igor, c'est un petit que j'aime beaucoup. Poso ya meme. Justement. Il t'aime pas Igor. Mais tout d'abord, avant tout agir, il faut kotanga comportement ya moto ndenge. Déception wana ezalaka boye te. Oyo mama azoyebisa yo, landa ye, osala dialogue na mama très bien. Tu sais, vie ezalaka ete ntango nyonso faut nyokamaka. Mama asambelaka mingi, nga mpe nasambelaka mingi, et puis bino nyonso bosambelaka mingi. Je pense que je vous ai compris. Mais en fait, nyonso eza ça cadre avec mosala ya mama na mama asalaka. Je trouve que aza maladie, azo mériter ba soins appropriés. Et c'est une spécialité ya maman. Docteur, s'il vous plaît. Quand vous parlez que azo mériter ba soins, c'est ici l'hôpital. Non, mais il faut que l'humanisme est ça là. À l'hôpital, je pense que avec soins autres le malade en question, nous avons pu comprendre que madame à partir ya ndaku akolandela ye comme il faut. Docteur, vous avez une maison, s'il te plaît. C'est pas toi que je m'adresse, bébé. Vous avez une maison à vous. Pourquoi ne pas prendre cet homme, l'amener chez vous? Boutini aya awa à cause de désordre dans la famille nanga. Il y a des mésententes entre moi, ma femme, mon frère. Vous ne trouvez pas que donc Boutini a pas cause de désordre dans la famille nanga? Bébé, mais quel désordre eza awa chérie? Hein? Bon, monsieur, avec tout le respect que je vous dois, je pense que aza sujet ya problème na kati ya ndako, je comprends. Mais je vais tout simplement demander votre indulgence. Accepter que avanda mikolo oyo awa et nous allons prendre des précautions. Monsieur le docteur. Pour la kolongola ye awa, s'il vous plaît. Monsieur le docteur, le temps qu'il a fait ici, il nous a déjà créé la pagaille. Mais comment vous vous Chérie, il ne parle même pas. Pagaille nini Est-ce que tu peux te taire au moins? Pendant que je parle, tu peux te taire? Pourquoi ne pas chercher la personne où tout à qui est, à qui est, au lieu de nous créer des problèmes ici à la maison chez moi? Ah, mais je pense que vous, s'il vous plaît, soyez à ma place. Mais je pense que vous n'ignorez pas la situation. Quelle situation? Mais vous savez que moto oyo tout à qui est, à Salaka, ba voyage na ye. Il a décliné toutes les responsabilités à l'hôpital. Mais oui. Il a payé toutes les cautions. Ça dépend de l'hôpital, il y a qu'à poursuivre ba soins et à malade. C'est cela qui a fait que madame, votre dame et moi, en tant que le médecin, to lingaki azala awa. Il est au courant de Il tout, est à docteur. l'intérieur, vraiment. Hein? Donc, si je vous ai bien compris, vous avez dit que la personne a tout payé à l'hôpital. Bien sûr. Mais il n'a pas payé à l'hôpital pour que cet homme vienne embrayer ma famille. Merci, monsieur. Je pense que nous pouvons tournoyer ici, il n'y aura pas de solution. Donnez-moi quelques jours. Le temps pour nous, Yarosa, là-bas, va communiquer dans la télévision. Mais c'est ce qu'il fallait faire. Comme ça, on peut trouver une de sa famille. Aya pour qu'on voie des voies et moyens pour tout délocaliser awa. Mais moi, ce n'est pas ce que je voulais. Je voulais que tout soit soin na ye biso moko. Mais comme vous tenez à ce que alongwa awa, il n'y a pas de problème. Non, non. Il doit partir d'ici. Il crée des problèmes avec ma famille. Je pense que vous m'avez compris, monsieur. Hein? Depuis longtemps, là, vous étiez où pour vous faire émission, la publicité, la publicité, c'est ma Merci journée. beaucoup. Bébé, c'est Pour le pas coup, qu'une famille, là. manière que Non, on non, non, a vous n'allez pas créer des vraiment. problèmes dans votre foyer. On a trouvé la solution. Merci, Et merci, ce n'est pas docteur. cela qui est c'est le Moussala. Merci. D'accord? Merci beaucoup. Bien, je prends congé de vous. Merci, merci beaucoup, docteur. Merci, merci. Hein, je sais pas, hein, vos deux jours, vos jours là que vous me demandez, faut pas que ça prenne une semaine ici là. Non. Même pas 2 jours, je veux pas. Minimum 48 heures, on va faire ça. 48 heures. Même aujourd'hui, vous pouvez le récupérer. Je suis prêt. Soyez humain, messieurs. Je suis Au humain. revoir. Au revoir. Merci. Allez, au revoir. C'est bon. C'est Oui, bonjour. Bonjour. À la papa ou à la maman? Je cherche une demoiselle Fifi. Demoiselle dame? Demoiselle Fifi. Demoiselle Fifi, Fifi. Fille. Au juste, je ne comprends pas. Je cherche Fifi. Ok, un enfant au bout d'une route trouve tout à coup de chemin. Oh mon Dieu. À la facilité de chercher à la maison. Tu es seul ici? À part toi, il n'y a personne? Non, pas seul, secret. Oh merde. Te, na, na, bon, na, c'est la mine, na secret. Seul, les années, tu mungwa. Na lingala, nazoluka Fifi. Ah, Fifi? Ouais. Miel? Je ne sais pas, Fifi. Tout court. Ok. On est libanais? Non, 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 je suis congolais. Congolais? Ouais. Ah! Ah, famille en Ndundu. Malolo, eza nini boye? Hein? Odoumisi mutu libani na kotelemisa ye boye likambo nini? Aye, azoluka demoiselle. Nabi awa mwana mwasi kombo demoiselle azalaki. Ah, toi na Fifi. Ya omoni atuni aza libanais. C'est-à-dire, omoni, il faut qu'on se le bien, peut-être maman Moussala, Zulanga, maman Moussala. On est libanais, hein? Aza libanais. Bonjour papa. Bonjour maman. Nazoluka Fifi. Ah, oluka Fifi? Oui, Fifi. Merci. Bakotaka moto bongo te, bato baboma Saddam Hussein. Mais il faut koyeba identité ya moto, état d'âme. État d'âme. Ba Libanais baka compliqué. Kolo na kyo gifle pena mbate etikali yo misapi 5 awa. Nga naza tata ya bino te, oyo atikelaka yo ta, hein. Fifi! Naola Jimmy te. Viens vite, Thierry. Attends, je vais te filer 10 $, ok? Na sûreté, Simson Chombo. Bazoluka yo. So, bien la question. Pardon? Bazoluka yo, Pampaya. Bonjour Fifi. Bien. Toi ici. Toi là-bas. Toi là-bas. Et pourquoi? Dis-moi, tu viens faire quoi ici? Mais je suis venu te chercher, non? Et nani alakisi yo ndako? Ce jour-là, je t'ai suivi, j'étais derrière toi. Je t'ai Ah suivi, bon, ouais. derrière moi. Okoka même que pour koboma nga na nzela. Tu étais derrière moi. Et monsieur, franchement, je suis désolée. Nana posa na a te bima kende. Fifi. Maman, non. Fifi, na non, présence maman. na nga. Mais akende, nga na posa na ye te. Mabe nini asali awa? Fifi, s'il te plaît, je ne suis pas ici pour des aventures. J'ai vraiment besoin de te marier. Ta beauté, c'est irrésistible. Eh! Donc, ya mwindu akoya te. Kaka ya pembe ezoyela nga na vie na ngai. Pourquoi ko? Pourquoi? Mais au juste, papa, non comprendre. Tes amis. Maman, nakoki koexplike yo likambo wana, c'est un peu clair. L'autre fois, nandolekana na quartier, namonaki Fifi. En tout cas, depuis namonaki ye, maman, on se sentir mal à l'aise. On a vraiment na besoin na ye. Vraiment. Nalandi ye nsima nsima, malgré apesaki nga adresse te. Et puis nga moko na comprendre kazala awa. Et puis nabaki ye, nakozwa toujours courage et puis force, yango lelo naza awa. Maman, naza vraiment na posa obala Fifi, yango wana naza awa. Yango ememi ngai awa. Ok, papa, nayoki komitungisa te, vanda. Ok. Eh, maman. Mama, eloko nini yango ozo influence pa na ye? Eloko nini, mama? Favori? Obe Saint Valentin, maman. Mpo na nini atiki bato nyonso alandi kaka yo? Basi mpe baleki na nzela baza te. Baza ebele, mais pourquoi ke kuna te, maman? Akende! Tonton, vas-y! Je ne veux plus te voir ici, ok? Fifi, arrête. Laisse, laisse mal. On s'en va ma paix. Ndoki, ngo kwesa ngai. Papa, aussi, sens-toi à l'aise, hein? Azala ne ka boye, hein? Azala ne ka boye. Mama azala na kosola na ye. Papa, nayoki mpe namoni nyonso. Mais pour le moment, lokola aza monte, natika no nasola na ye, yo kende bongo ya mbala nsima. Ah, merci maman, c'est sûr que osola vraiment bien na Fifi, hein. Ok, très très bien. Naza vraiment na posa na ye. Maman, aide ngai. Pesi biso mpe kombo te. Kombo na nga Igor. Ovandi wapi? Naza na Paris. Ah bon? Oui. Eh, oza mopaya? Jimmy te. Naza mopaya maman. So eza te ata tshombo osimisa, pas de problème. Iya malolo. Oh. Maman, non non, napesa maman. Maman botika na oyo bokomela ata sucré. Merci. Merci papa. Ok. Merci. Mais wana ya bango bon ya ngai. Non non. Ah Tito, Maman, ah s'occuper na yo. Tito. Ah toyokana bongo te odimi te. Au revoir maman, au revoir. Au revoir papa, merci. Ouais, Bonne merci. année. Bye. Ok. Iya malolo. Jimmy te na ngai. Anjokis. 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 Olati kitoko. Hein? Merci. Sikoyo yo nga alinga koboya pwani. Omona nga fojo. Ama Anjokis. Anjokis. Linga ngai. Nasela oyo nyonso mobali asela mwasi. Omoni kaka nde olobi oza fojo, oza vraiment fojo. Yo ezala mbala no asuki okoleka asu na banzela na ngai, imbécile. Yo yo moto okosala justice, nani apesi yo ordre oboma criminel oyo? Naza su na besoin ba ordre na yo te. Lokola role eza na filme, tobeta ye, tokobeta ye tia kokufa. Yo yo ozanya oteka mai, bozwa mai. Ata bakende biso tozwa 500 000 francs congolais. Est-ce que eza normal? En plus, petite wana azozwa rôle principal. Biso tozwa ba rôle ezanga ntina. Mosala na yo, bankete na yo, nyonso yo osala ekosimba te osilo te yo ozokontinue kovivre na mwasi na ngai oyo nayebi biso yango wana epuis yo nalaki yo ekosuka mabe ngai na yo. Lokola mobali ya manjokisi aye koboma moninga na biso, il faut toboma ye. Merci vraiment makasi, Nzambe apambola bino mpo bomeki mpe kosala na bosa na bapasi nyonso nauti koparcourir. Boyede nga, bosekirize nga, baza bato mabe. Babomi mwasi na nga. Inspecteur Nzalata, aide nga, aide nga. Bonjour les amis. Mbote. Ouais. Bonjour papa. Calme. Eza na makambo ebele ya mabe ezolobama mpo na bino. Nga naza la seule personne na ko défendre mpo na bino. Liwa ya mama Manzokisi elobela bino eloko te. Elobela biso eloko na ndenge nini? Ezolobama ke bino nde mbobomi mama na Manzokisi. Mwana ya mobali aza wapi? Oyo tofuta na ndenge obomaki leki na ngai. Soki oza mobali, bwaka eloko nsima ya maboko na yo, tobunda na maboko. Naluka moma oyo ntango molai te mpo bobomaki baparent na ngai mpe famille na ngai. Alors lelo biliaki yo bikoki. Bo continuer kolanda ba film oyo na Viya TV vraiment vraiment bokozala jamais deçu. Saria, ya tokende. Nadia, adeposa ta fleur na chambre ya Tricia. Esika bolingo na ngai bandaki kolala. Fleur oyo eza symbole ya bolingo. Partout Christian azali. Ano raisonne ngai. Partout ma Saria nazali. Christian ano raisonne ngai. Christian. Christian na ye, Christian. Tozalaki nyonso na ngai. Christian tobanda kopartage bana ensemble. Christian azalaki nyonso na ngai. Christian tolaka na ngai na yo. Nous vivons ensemble, Christian. Nous mourons ensemble, Christian. Ah, Christian, respectez maloba na yo te. Christian, nakomozanga, Christian. Christian, classe esili. Papa na nga classe esili toyokana tozongaka na nzela moko Christian lelo nakomozonga Kinshasa nga moko Christian. Ah, mon amour. Fleur oyo na yo depose yango na chambre na yo. Eza sembo ya bolingo. Christian, kobosana ngai te. Partout kozala Christian. Christian, na vie na ngai naolinga so mibali te. Christian osilisi nga mposa ya kolinga Christian. Omemelaki yo yango oyo. Ah, Christian! Nabosanaka yo te mama. Ah, Christian! Christian nga yango mosaka nga moko e. Ah, Christian! Christian yango mosaka nga moko papa. Ah, Christian! Christian vraiment suka te. Vraiment suka Christian. Ah, mon amour. Ezalaki te. Ezalaki tozalaki. Nazali konalela Christian. Nazali konalela bolingo na ngai. Namona sote te. Namoni na nga. Ah, Christian. Ah, Christian. Nayebi te oyo eza kokola neti boye komekanga oui mungwa eza kwa dérangement te dérangement bokuti nga naza na esengo oh. nazosepela na nga boye kokata nga sentiment na nga mbanganabiso naesei bino ke lelo boya kotala nga bobengaki nga ke bokoya lelo ou bien bobengaki brandi tobenga bino poani eza ndako ya na biso moko totongi to aire nyonso tokoya tokoya sikoyo tobenga poani benga Tosolola na mama boye te. Oh, eh? Aba bino boya awa, faut bobenga ke non tokoya. Se ba bino boya, boye. Eh, so ba bino boya te, Mais tosi yo vanda epa na biso te. Yo vanda epa na biso te. Bien jo vanda epa na biso. Hein? Oza mwasi ya grande frère na biso. Faut toya otala, toya otala mpe sokoma. Mais kovanda epa na bino elobi te ke boyaka heure nyonso awa. Oboso toyesi ke esali nini? Eh, mais oya na biso toza na droit oya. Mais nga nasepeli nango te. Osepela te ndenge nini? Ndako eza yo. Nga nasepeli nango ata moke. Ndako eza yo. Eza ya yo. Ya nani yango? Aboni boye comme etage. Il faut tuna ata baleki ya mobali no baye bokomela nini bolia nini obali mamoswanisa biso mpo na nini? Baby, eh? okoma manke nga? Na manke yo te na olobeli makambo eza solo. Ah bon? Baby, yo okoma manke nga na ndako na ngai. Kolakisa mosapi te na mobali na yo. Kolakisa nga mosapi. Nani mobali na ngai? Ngai. Yo yebi nde bonze ko traiter nga na ndako na bino yebi yango très bien. Ofandaka bien olalaka bien. Eh. Eh. Ofandaka bien. Kopesa nga bongo te. Eh, koganga pe na ndako na nga te pardon. Koganga te. Ndako na yo te, ndako ya Broli grand frère na ngai. Aza mobali na nga. Broli aza awa. Eh, ye moto obota ye. Ye moto obota ye po okoti te awa. Eh, ye moto obota ye. Eh, pardon. Nabi eh, botelema. Malembe. Nabeti ye kosenga pardon. Nalobela bayi kosenga yango pardon. Tika kaka pe. Obanga nini yango? Obanga nini? Omba. Bobima, porte eza polele bobima. Omoni amate mpe na yo. Nyonso eza kaka mama nde taluki makambo nyonso. Tobima tokende mama nyonso mama nde taluki makambo. Mama aza mama na biso. Aza mama ya Broly. Ata balelaki ye mwasi, maza aza mwasi na biso na se na biso. Mais awa eza na se ya biso. Tokende. Oyebi nyonso, mama ayebi. Ya makambo nyonso tu nayebisi yo. Bobima bokende pardon. Bokoti chaleur na ndako nanga. Na ndenge yango ndako oyo ya yo. Epai bino boyebi ata nde batonga ndako boye. Bino boza ndako ya bien. Po ose retrouver okeke to na okete kobimisa na kote oyo kobima. N'importe quoi. Nolobela mabe. Tikala Belvis, tikala ye. Mais kasi nakobeta yo. Nakobeta yo. Nakobeta nani? Nyama solo ngo salite. Obeta ngana yebisa biso ebeta busa ta mbetu te. C'est bien pourquoi? Eloko akuna koma mobete wa. Tala mutu aboye. Sia. Wala olinga yo te. Oyoki? Yo nde solo numero 1. Okobala te. Eh. Kizengi oyo mpona yo Yo maintenant, besoin de la Yo, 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 mumina, ko besi mosude. Yo, ya kalo kubende, ano kutu. Yo pa bi konia pa mapambo o se met des autres dans le batu. Akosani, ayo. Biso na famille yo. Intérêt nini eza? Yo, kono pena tuna bongo pena. Bongo pena. Hein? Merci, non. Imbécile. Yo nde Branly. Il y a un problème? Oui. Problème ezali. Nini? Monsieur. Bino ba garçon kino comprendre bino te. Oh, monsieur rectifiez moi moke parole nao. Nani garçon? Mais mais nazoloba na yo. connaît pas. Bon, monsieur, forme nao nazo comprendre te. Oza nani? So oza na problème na biso? Olingi oyeba soki naza nani? Ni monsieur, yo omoni bato. Monsieur. Bato ya valeur batelemi bazosolola. Monsieur. Oye okata masolo, ose présenter te. Papa, valeur na bino epai ya bato apesaka bino valeur. Ko intimider biso te. Problème na yo eza nini? Problème na Parce que on se connaît pas. Monsieur. Hein? Monsieur bino mwasi nyonso oyo bomonaka na nzela foka akoma mwasi na yo. Mwasi oyo otie na palais na ndako na yo oyo boza nde na minute oyo. Oyebi le passé na ye? Ça veut dire quoi? Mais c'est ma femme, aza mwasi na ngai. Ah bon? Tosali na ye makambo ebele. Aza mwasi. Sibitima boye tolali tolamuki. Baza ko apprendre ngai que il paraîtrait aza na mutu moko bena mais il peut kosala ba suivi. Na trouve yango intact. Nabi dès maintenant. Soki olingi ozwa ba problème sérieux te mpo nazo d'ailleurs namona na bino te. Si je comprends bien, yo mobali ya metance. Metance tolongoli ne bazemi ebele tosali na ye baane ebele ta monsieur soki otiki ye te na osan charge na yo na okota ntina kati ya ndako na yo oyebi ngai te naka très colérique très colérique na aloba na yo monsieur ta motu makasi omona bozela Oui. Nakamwe. Ah. Ekomi na niveau oyo vraiment. Na oyo nde namoni moto oyo. Aza pomba. Aza moto makasi bato. Moni papi. Makambo oyo nyonso to mama moto azolukela nga makambo. Nazo comprendre te mama soki alingi nini, soki aza na posa nini na vie na nga vraiment. Na bien, est-ce que mama akotikela vraiment yo osala choix na yo moko te oyo motema oyo mpenza elingi? Combien de fois nasali choix? Mais ezo ezo plaire ye kaka te. Combien de fois? Mais cette fois-ci, nga makila mabe, mama bino alingaka nga te Poli. Alingaka nga te. En tout cas, oyo ekomi ba risque hein. Okofanda na mwasi ya bongo te. Biso otambolaka butu, ça risque amona moto aboye, akoya pe asali eloko moko bien te. Wow. Tokokota biso na ndako. Merci. Je vous en prie. Prenez place. Merci. C'est bon Bon, c'est bon. Vous appelez nga Vanda Rasaya. Pas grand frère na nga. Nayebi te. Bakopesa bino nini? Ah papa. Tomela te kuna esika touti tomeli ba sucre ebele. Ah surtout omela. Mais bomela kaka parce que oyo eza ko ndako na nga bino boa bapaya. Hmm, après tout. Et puis botamboli mpe na moi. La première fois boya epa na biso vraiment sérieux. Non, c'est bon vraiment. Merci bien, de toutes les façons. Ah, c'est bon, merci pour votre présence. Et puis aujourd'hui, c'est le jour le plus extraordinaire pour moi. Oh là là. Parce que dans cette année, tu es le roi Bino Boboya pour moi. Parce que talaka ya Saria na fier oyo azalaka nango vraiment. Mais franchement, eza nango normal. Et puis mwasi kitoko faut azala fier, eza logique. Nde Nzambe asala. Mais Saria, so na otala. C'est pas, Saria. Saria, non, so na osala eloko négliger nga, c'est quoi? Non, non, je suis là. Ça, ça, ça. Mais oza gentil te vraiment. Capricieuse fort. C'est bon, Sylvain. Nasepeli vraiment ya trop quoi. Merci. De toute façon, namoni yo nasepela na gentillesse na yo. Osepela ngai po Eldiat. Sara azaka eza ndenge na ye. Kobule to azobanga so nini talingi talingi yo. Bolingi sisi moti to ye a esa ndimi. Po moto alinga moto jamais akoya ti ndako na bango. Loka tokomi a. Nyonso wo. Eldia, combien de fois na opekisa makambo? Toza ba chérie te, toza juste ba amis. Sarah, s'il vous plaît. S'il te plaît ma chérie. Ate ya wawa pesa. Non, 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 sois gentil. Sarah Nabi, okopesa nga chance to vivre na yo. Si c'est comme ça, je vais te laisser. Non, Sarah, s'il vous plaît. Nabi Sarah. Nini Sarah? Catégorie Parce que mibali c'est vraiment ça me dérange. Oh. Oui. Hein? Yo komo memona ndenge. Metas! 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 Ma. Baserva moto boye. Hein? Donc yo makambo okenda osala mpa mama koyekola yango nde ese mobali mobali soit disant mobali na yo okotiela ye biloko boye. Rolly, natieli yo biloko bien. Nga nasali nafinikaki yango. Balakisa yo ke so ozo servir mutu biloko il faut sangisa yango nde ozotiela mbwa. Nga nakomi mbwa na yo. Hein? Mbongo mbongo na nga, ndako ndako ya nga, o servir nga biloko c'est comme si ozo servir mbwa na yo. N'importe quoi. Et puis biloko olambi, nayebi te soki olambi biloko yango ndenge nini vraiment. Kokende okendaki kuna makambo balakisaki yo yango. Hein? Oh, olambi ba épices, oh! Nayebi te soki olambi nini vraiment. Et puis tande ozo servir mobali. Vraiment, eza mawa mingi. Hein? boye. Eh. Azalaki nde na raison. Papa, kaka ndenge nauti koloba ke naye awa parce que eza na bino nde bokolakisa nga ndenge nini bosalaka mpona kobala soki qu'est-ce qu'il faut quoi. Merci mingi papa, nayoki nionso olobi. Likambo ya libala ezalaka na ba normes nango epa na biso na Makelele, biso toza bato ya tribu ya Makelele na Brazza awa. Alors libala ebandaka liboso na mokanda oyo papa azuaka oyo ezolakisa ke mwana na ye azui mobali. Ya mibale tokendeke na predot donc kokanga lopango. Na tango wana ozokanga lopango carrement tokosala yo facture oyo nionso tosengaka. Apose te. Yoka maloba solo. Est-ce que ozomona te ke mopaya azali awa? Yo okatisa biloko te oyo maloba. Mais libala makambo oyo etali yo. Soki bafandisaki yo wana puisque oza mwana nga na bota mobali, fallait pas ofanda wana. Puisque mutu na yo toujours ekendeka kote na makambo nyonso. Eza makambo ya libala, ezali makambo ya kosakana te. Tous les deux familles faut esangana. Kota mama na kota na papa. Mais balobi te bapesi yo parole po yo o defendre na kote na ngai. Nga pe naza na ba ndeko na ngo bakoki koloba. Papa kota na likambo. Yango na papa na kasa nasali yo detail ndenge pona makambo ya libala ndenge na coutume na biso tosalelaka. Soki osali ba normes wana nyonso, nakobengisa famille ya mama, nakopesa bango cas ndenge ezali, nakanisa nyonso okosenga ekoleka malamu papa. Papa po na ngai nyonso wana eza na problème te parce que ngai naza près. Naza vraiment près ya kosala yango s'il faut meme ezwa nga une semaine en tout cas tokosala yango rapide parce que il faut na voyager donc na stopper makambo na nga voyage po namoni ke il faut nasisa makambo nga na Fifi donc nazala très à l'aise. Nalandi yo bien papa, que ça soit oza na makambo ya voyage mais il faut tolanda ba normes ya mariage donc libala ndenge esalamelaka nako concerter na muasi na nga po ye baza ba ndeko. Mais aza kaka na point wana andimi nionso oyo olobi. Yango nalobi a stopper nao makambo ya voyage na ye puisque faut atia makambo ya libala liboso, asisa makambo ya libala bongo aya kokende. Yo ozo comprendre ye te? Mais maman, ako stopper pourquoi? Mbongo wana alingi asalela soit disant libala wana. Oko bakisa yango na ba affaires na yo? Eh! Ah oui! Fifi. Eh! Est-ce que ozali makambo ozoloba ya Fifi? Nakobala te. Mais non vino esuka kaka boye kobala no te lokola libala ekufaki olingi suka obala te. Ou bien apenga mbongo wana nga nabali Christian vie. C'est le contraire ye kutu abakisi su makambo ya mabe na kati ya dialogue oyo. Fifi nioso nga nalobeli yo baloba mwana mwasi na mama na ye oyo nioso nga natalisi yo butu mobimba tozosolola Fifi oyokeli ngai te ya solo otelemeli kaka na decision yo olingi soki ya liboso esimbaki te ya mibale ekosimba. Eh, avec le temps maman oyo eza trop tôt eh, mais oui. Mais pour le moment temps nango yango ekoki temps yango ekoki mpo Nzambe asala makambo na ndenge na ye hein? Eyeli yo na pete moto mpe aza polele motema na efongwama envers yo. Pona nini olingi o torturer ye boye? Kati na nga, je ne sens plus l'amour. Pourquoi? Oyebi eloko nini se passa na vie na nga. C'est déjà le passé ya Fifi. Je ne le sens pas franchement. Eleka amour ekokota malembe malembe ntango ozala pembeni na ye. S'il te plaît ma fille. Vraiment ngai papa na yo na boto na yo. Est-ce que okoki kozongisa motema nsima te bongo osala nga plaisir na oyo nazo kanisa pona feti oyo pona kondima mobali oyo oyo ngai motema na ngai esepeli. Papa na interrompre yo te nako repondre Fifi. Fifi depense oyo nakosala na mariage oyo eza mukie par rapport ya moyen naza nango parce que naza pret ya kokabola meme fortune na ngai nionso po nazala na yo. Je suis vraiment prêt kaka ndenge na disposer temps na ngai ndenge naza prêt na nionso. En tout cas s'il te plait ma belle Aider ngai ozala vraiment heureuse. Je suis desolee naa na chance ya kopesa yo te et nako tikalaka kopesa yo yango jamais. Oublie moi dans ta vie. Eh, mon frère, eza ndenge nini nafuna capitaine nakoma na palin biso sokotia na mystique sokotia wana bela bela. Nga na mwana moto ya mboka. Yani mon frère. Monsieur juste. Mon frère, mon frère apititi. Frère kutana nani o? Na samuta mfumu. Yesu oye na palais okomaka pressé pressé. Fallait na na bambongo na agence pas samuta mfumu. Atinda code. Le frère rapidité, oui. Nakozwa code. Oh. Non, retard, chance, okanga, frère rapidité. Un des best, on check you. On check you. C'est bon. Zeno. Kota ndako kuna, telema kota ndako. Kota ndako. Ni mwa. Debeste. Oh mon frère. Ozongi lisusu. Te, lesoka lobi na pokwa. Faut tosala sortie. Yango yango nayebisa yo. C'est vraiment Na 3000 ans. Non, c'est là. Moi, c'est bon mon frère. Merci. Eyoki ke Darwin ekamwisi nga makasi. Donc nde naza boye nga na mingi ya oloba te. Toyokana bongo te. Ki camarade yango nde yango oyo olakisi nga. Contrat nini tosignaka ke nga nao tosala nini? Meka un peu ko expliquer nga zala un peu bref. Naye ko comprendre que non obandaki ko envier na yo déjà bolingo ya ngai lelo mpo yo règne nango ngai nayebi soki non soki nabali lelo naboyi lourd. Wow! Lourd. Mobali ya mbinga. Nga ti lelo nde naza boye lourd azala na motema na ngai. Ngai na lourd tosali makambo ya minene darling yo oyebi. Yo oza moto obima na lourd te. Hein? Mpo na ezosala makambo ya soni boye. Mpo nini Niki asali yango te kaka yo? Katana. Hey! Yo, o déborde trop. O comprendre, napesi yo temps, olobi, ogangi. N'est-ce pas te que kaka yo nde moto néglige lourd? Okanisa lourd nde aza na ambala tina te mpo na yo. O néglige mwana bato, mobali kitoko, mobali ya mwindu, mobali atonda, vimba, yoka pake, yoka tolo, yoka bras, yoka soki nini. O néglige olandi mobali ya pembe. Ok, pembe règne lisusu te. Bato bakoma kokufa ya mibali ya mwindu. Yoka nte nini? Olingi osala stock ya mibali nyonso ya Kinshasa? Yo te moto ofingaka Nalobi na yo mobali ya mutu te. Yo te moto ofingaka Nasie na yo. ngo. Je m'en fous. Omoni ko Sala oyo osala. Otuli palata, otuli. Oyoki? Lourd wana ko. Tala, omoni nga na lourd. Palata tula. Yo nde okotikala na soni. Nga na lourd tokozongana. Ah bon? Oui. Lokola okoti na vie privée na nga mettons. Nga na olakisa yo. Na esoka ndenge wana. Mettons alakisa darling. Banda tobanda kotambola osalangi eloo te nakonza yo nasala yo nyonso Na nini? yo wana opesa mibali oye bosola te oye bosoigne nzoto te solo Ngai mpe nzoto makasi poso makasi oka mokongo akoba Atala nga soni, nga na mwasi. lelo ngo funga mbango Na dendi po dendi. nazwi ye nazwi ye na prouve yo kasi te envie te tellement lourd Olembi onde libala. kofukamela nga Olembi libala. azolambola nga banda na likolo ti na motu nanga mpe tolo masolo te yo bandaki kosala ye dépense obongisi ye me nga ye osalama a esclave na nga aolukela nga mbongo azosalela nga nyonso ye moto aosalela Ande mayele te. oza incapable yo yango bandaki kosalela ye mais mpo nalingaki ye atake mobali na nga chéri na ngai mongamba te eza mongamba te palata mais nayebi okeba osalelaka mibali mama na olando te c'est comme si pese mwa moke moto aodirige motu na cerveau na yo Palata eloko te. na olando te toyebani ti naozela Voilà la vraie chérie, hein. Parmi les femmes, comme étant Sazali, bois noir, oyebi couleur ya valeur eza nde ngai na na ntina yango te solo nde ekoti eza wana etondi wana oyoki n'importe quoi etula etula nga naza na ndako ya libala ebongo yo Ih, mwasi asalite lokola yo nga na mwasi otala nga na soni bande koenvie nga te ya kasi Allez, va faire des foudres là-bas. Eza ba affaire moko nde na explikaki yo po que soki to mise ebele tokozua pe ebele. Neti deux containers wana etikali na Matadi le temps ekoma o comprendre? Biloko etikali na Bruxelles tokobenga Sayo Mumpa akoleka azui yango na Bruxelles ye nde akotia na Angola Bosco Sakata azui yango. Nga namoni topesa bango kabibi panga parce que namona bango déjà to travaille na bango mpe trop baosala makambo malembe mingi. Te Igor, ezalaki erreur na yo. Yo opesa bango explication ya ba conteneurs bien te. Bango baolandela ti baobenga ngai na numero na ngai Bruxelles pendant que ngai nazali deja na Canada. Nde yango omoni epesaki retard ndenge wana mais le temps que Sayo Mupa azwa yango esala bien po Sayo Mupa na Bosco Sakata ba collaboraka mbala moko. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oh là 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 là. Bonjour, ça va? Ouais. Très jolie, belle hein? demoiselle. Merci. Belle créature. Mais toi chérie, belle créature. La grande dame. La mignonne, ça va? Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Mais sauf que nazali na posa tosolola. C'est vrai. Oui. Faut vraiment tosolola. Oyebi que oza mobali kitoko. Oh non, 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 avant tosolola, faut pas servir quelque chose. Du serveur. Non, non, merci beaucoup. Non, non, tu dois prendre quelque chose. Nameli déjà ba jus ebele. Non, non, s'il vous plaît. Ata yo moko, vai vraiment na biso boye, on t'offre quelque chose, tu refuses. Non, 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 merci beaucoup. Na vraiment na temps mingi te parce que même de l'eau à boire. Non, mais la thé. Non, mais la même prochainement. Tu n'as pas changé, hein. Ça va, merci. Pour moi, elle n'a pas changé. Pour toi, hein. Oui, elle est toujours la même, ouais. Non, j'ai changé. Non, t'es que non, na bengi na téléphone et na ye. Bengi nga mais quelque chose à boire, un petit truc à offrir au bon na yo. Non, ça ne dérange pas. Igor, en passant, hein, en passant, en passant. Moi, c'est Sam Chaplet. Son ami, nayebi te soki ayebisaki yo ke camarade na ye, avoyageaka na ye, azalaka na ye et tout. Po nga abetela ye dejà lisolo, alobi que c'est Fifi Miel d'Appétit, c'est ça? Ouais, moi ça yebi secret lolemo. Voilà, moi c'est moi c'est Chaplet, donc voilà quoi, ye mosusu toyebani te, voilà. Enchanté Chaplet. Merci en tout cas. Sois à l'aise, on est ensemble. Nalingaki naloba boye Igor. Oza mobali kitoko. Nayebi ke kati na yo olingi nga. Laisse moi te dire un peu Igor, nakokoka kopesa yo bolingo te. Nayebi ke obeti ba tour ebele na ndaku, olandi landi nga par ci par là, nakende poto poto oye, nakende mongali olandi, voir meme ozolanda nga ti na mpila nake ba Congo ozo continuer. Namoni ke non, nao faire souffrir yo pour rien. Yango na nasepelaki tosolola dans le calme. Soki nabi nalinga yo Igor nakosa makasi et ça tombe bien lokola oza na ami na yo. Na kati yo te hein? Non Igor, naosepela oyoka nga. Nabimisela oyo eza kati na nga. Vas-y parle. Igor, oza na oza na na ba ba sejour na eza nanu ebele na Brazzaville awa. Oko linga, oko kutana na ba oyo baleki nga, na ba oyo nga pe naleki, ça ne derange pas mais kutana Nzambe asunga yo okutana na mwasi moko oyo akota yo, peut etre koleka meme nga. Bolingo nako koka te parce que motema oyo eza mokuwa te, eyaka misuni kaka lokola mitema nioso ya bino nioso. Nasi napesa yango na mutu moko, mutu moko azalaka cher mpo na nga. Alors comme epa na ye ebebaka, nakokoka su ko partager yango na yo te. S'il te plait, s'il te plait, tika nga. Soki bon, soki oko preferer totikala ba amis, ezala bien. Eza bien franchement. Miel. Nakokoka te, nakokoka te. Orphelin que tu es. Écoute-moi Miel. Moto ki na oniokola vie na yo pour rien. Miel, il fallait opesa nga chance parce que omeki nga nanu te mais o comparer nga mbala moko na ex na yo, soit disant ex oyo a faire souffrir yo. O comprendre nga ka te, monsieur Chaplin. Oui. Ata nde nazo telema nakenda nga. Meka un peu kotikala na camarade na yo, solola na ye bien, talisa ye raison oyoki oyo nionso nalobi. Naza na ata mua moitie ya bolingo te, ni demi quart eza ni un quart eza te. Franchement naza vraiment desolee. Yes, je peux ici avec, avec tout le respect. Donc oyoka nga même 2 minutes. Juste ça. Non, tu sais, l'amour n'est pas une messe à non, faire. Non, non, moi je ne suis pas dans ça. Mais nalingi kaka oyoka nga. Si soki okoyoka nga. Ok, vas-y, s'il te plaît, ça moi rapide. En tout cas, le problème c'est quoi? Hein, euh, miel. Igor asolola na nga, mamu na yo. Trop. En t'entendre parler, nazo comprendre que ozo souffrir nano intérieurement. Oza na ba blessures oyo moyen supporter bolingo mosusu sikoyo eza te. Moi je te condamne pas en tout cas. Na condamne yo te. Mais nalingi quand meme nga na bino mibale naokotela ye te naokotela ye te. Nazui part na yo, nazui pe part na ye. Donc etant que mutu rentre à la maison, luka temps ya kosilisa ba problème oyo oza nango. Yo moko otia na mutu que oza mutu, lobi okozala pe na besoin ya bolingo. Egalement lui, soki conscience na ye eza ke azolinga yo na ndenge ya solo, a reflechir lisusu makasi. Conseil nga nakopesa nanu yo parce que ye lui c'est mon ami, on est là tout le temps. Mais nga naza vraiment nasepeli na yo pourquoi? Parce que o hésiter te. Oye otelemi oluki ye osolola na ye. Ozo comprendre donc mais nasepeli no makasi. J'ai vraiment aimé. Tu es une fille très courageuse. J'ai vraiment apprécié. Merci beaucoup. Tu pars déjà? Au revoir. Bien. Oh là là. Encore des problèmes. Moi ça m'étonne. Nasali nyonso mon cher nde nayebisaki yo en tout cas. Non, oyebi ke nakomona ye, je te komona ye mwana mwasi oyo aza vraiment na ba problème. Sikoyo problème eza nini? Azoboya ba pasi oyo awuti komona quelque part ebandela masusu. Tu comprends ça? Mais c'est la vie ezalaka toujours bongo soki kuna esimbi te essaye encore. Mais yo pe nga na yo tozalaka na yo on a Hey, yo! Hey, yo, Yuma! Pardon, pardon, pardon. Yo, hey, yo! Pardon, hey, pardon, hey. maître, pardon. Yo! Maître, pardon. Yo, nalaka yo na bano nini? Oui, olobaka kobeta ngai. Nalobaka na nini? Obeta ngai. Nalobaka na nini? Obeta ngai. Nabeto na olala. Eh. Nalobaka na nini? Pardon, pardon. Pardon, pardon. Yuma yo, tema. Bato nyonso bayekaka na nzela broli nasala bango nini? Obomaka, obomaka. Nasala nini? Oh, immortel. Nasalaka bango nini? Obomaka. Nasala bango nini? Obomaka. Nasala bango nini? Mame, nasala bango nini? Olaka malade ndeke. Eh, odaye. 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 Yo, ozalaki te, ozalaki te. Yo, sema, sema. Yo. Mwasi mabe, mwasi mabe, yaka na bandi. Anjokis. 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 Olati kitoko. Hein? Merci. Sikoyo yo nga alinga koboya pwani. Omona nga fojo. Ama Anjokis. Anjokis. Linga ngai. Nasela oyo nyonso mobali asela mwasi. Omoni kaka nde olobi oza fojo. Oza vraiment fojo. Yo ezala mbala no suka okoleka lisusu na banzela na ngai imbecile. Yo yo moto okomosala justice. Nani apesi yo ordre oboma criminel oyo? Naza su na besoin ba ordre na yo te. Lokola role eza na filme tobeta ye, tokobeta ye ti akokufa. Yo, yo, ozanya. Ozanya. Oteka mai. Oteka mai? Eh, bozwa mai. Ata bakende. Biso tozwa 500 000 francs congolais. Est-ce que c'est normal? En plus, petite wana azozwa rôle principal. Biso tozwa ba rôle ezanga ntina. Mosala na yo, bankete na yo, nyonso yo osala ekosimba te osilo te yo ozokontinue kovivre na mwasi na ngai oyo nayebi biso yango wana epuis yo nalaki yo ekosuka mabe ngai na yo. Lokola mobali ya manjokisi aye koboma moninga na biso, il faut toboma ye. Merci vraiment makasi, Nzambe apambola bino mpo bomeki mpe kosala na bosa na bapasi nyonso nauti koparcourir. Boyede nga, bosekirize nga, baza bato mabe, babomi mwasi na nga. Inspecteur Nzalata, ede nga, ede nga. Bonjour les amis. Mbote. Ouais. Bonjour papa. Calme. Eza na makambo ebele ya mabe ezolobama mpo na bino. Nga naza la seule personne na kodefendre mpo na bino. Liwa ya mama Manzokisi elobela bino eloko te. Elobela biso eloko na ndenge nini? Ezolobama ke bino nde mbobomi mama na Manzokisi. Mwana ya mobali aza wapi? Okofuta na ndenge obomaki leki na ngai. Soki oza mobali, bwaka eloko nsima ya maboko na yo, tobunda na maboko. Naluka moma oyo ntango molai te mpo bobomaki baparent na ngai mpe famille na ngai. Alors lelo biliaki yo bikoki. Bo continuer kolanda ba films oyo na Viya TV vraiment vraiment bokozala jamais deçu.